Ongabi oyo akomanquer nga respect epai ya noko na nga Mura mpe azali, tobengaki Mura de la Presse, mpo sukisa makambo. Mura azali. Bonga moko, mama. De carré Mashia mpe azali. Bongo nga. Nakotelemisa bino kaka na de carré. Nga nakoloba eloko moko te, kaka baleki na nga de carré Mashia, natelemisa bino na Mura de la Presse. Bon, mwana Kota. noko na nga ale tanda shu bebe, tanda bango. Nga azali eloko ya koloba te. Ye ndenge nini? Nani? Bokilo ya kilo. Amoni mbongo. Yangu Yesu Mungu wangu, Yesu Mungu wangu, Yesu nianyao. Voilà, Jésus est mort, Jésus est ressuscité, Jésus n'est plus dans le tombeau est vide, le tombeau est vide, il est ressuscité. C'est qui? C'est Jésus. Il était mort sur la croix, après 3 jours, Jésus est ressuscité, Jésus n'est plus dans le tombeau, Jésus n'est plus mort, Jésus, il est vivant, il est réel dans nos vies, il est présent, donc on dit Nzambe azwa lokumu, likembo, masanjoli ezonga epa mwana na tata. Tolobi ke bonne fête de Pâques à tout le monde, bonne fête de Pâques na bato tu balandaka Décarré Bashia na Vérité News officielle. Bonne fête de Pâques na bafamille na nga d'abord, merci. Bonne fête de Pâques à ma maman, bonne fête de Pâques à bandeko na nga basi ya mibali, bonne fête à ma grande famille, bonne fête à tous les Abakouk du monde entier. Voilà, bonne fête à vous, bonne fête à Sila Dissalou Mams, bonne fête à tout le bombo. Je pense directement à Michou Mbembe, le diamant du président, la fille qui dérange, Naomi Lokwa, Nayel, bato babombo nyonso, nani, tous les bonbons, tous les bonbons, je vous dis bonne fête de Pâques, bonne fête à tout balinga de Kariba Shia, bonne fête à ba chroniqueur, ba chroniqueuse, tout, il y a réseaux sociaux, il y a YouTube, il y a ba TikToker, ba TikTokeuse, bonne fête à vous tous, balobi bonne fête à tout le monde parce que le dimanche, c'est à pembe pembe, eh, toi pembe par rapport à pembe, par rapport à ça, c'est qu'il faut pembe, eh, motema pembe, eh, motema pembe, pembe. Il y a pembe partout, pembe partout, pembe, pembe. Donc voilà, bonne fête à tout le monde, bonne fête à tout balinga biso, la Vérité News officielle, bonne fête à ma partenaire tout, bonne fête à toi Libana Mboka, je pense exactement Eric Kabongo le code, bonne fête à toi, bonne fête à Allégresse Mukenzi, bonne fête à Madame Bilonda Nangaye, bonne fête à Madame Rokia de Paris, bonne fête à tout balinga de Karibachia, bonne fête à tout le monde. Oyo balandaka de Kariba Chia na Vérité officielle, bato basoutenaka nga de près comme de loin, bonne fête à tout le monde. Voilà, laissez-nous aussi dire un grand merci à tout batala biso de partout. Boconsommer bavidéo na biso, bolike, bopartage, botika bacommentaire elasaki tolingaka bolandaka biso de partout. Je suis vraiment aimé, je suis très ému, très content de savoir vous êtes tellement nombreux. Je vous dis un grand merci. Merci à Kinshasa, merci à Brazzaville, merci à Paris, merci Belgique, merci Canada, merci Montréal, merci les États-Unis, merci Luxembourg, Espagne, pourquoi pas aussi penser à Allemagne, bato balandanga Dubaï, Chine, bato balinga de Carré Bachia, je vous dis un grand merci. Merci pour votre attention particulière oyo bopesaka na nga de Carré Bachia. Malgré, je suis là toujours pour vous tenir en compagnie, je suis là babi, on est là, on est là de interdit de pleurer, on ne pleure pas. Eh, to na zone déjà, moto akolela te, moto akolela te, eza choix osalaki kolela te. Tokozala awa, moto akokima te, moto akobangisa moto aza te. Toza awa na chocho, eh, toza mpenza na kati ya chocho, moto akobanga te, moto akokima te, on est là, ok. Merci beaucoup balinga de Carré Bachia. Laissez-nous souhaiter un heureux anniversaire à tout babotama lelo, je crois le 20, le 20, joyeux anniversaire à vous, que du bonheur, longévité, prospérité soit votre histoire, que vous prospérez à tous égards. Voilà, nos sincères condoléances le plus attristé dans la famille, tout baza éprouvé. Babou va être cher na bango, nous sommes de cœur avec vous, de loin comme de loin, nous sommes de cœur avec vous. Voilà. Triste nouvelle, sango ye na ntongo kaka awa tosi kobungisa pape. Papa auti kotika biso, papa auti kotika biso, je crois na Vatican, papa auti kotika biso. Donc biso toza eyakaka bacatholique te, mutu nyonso, biso toyebaki la pape, toyebaki pape déjà. Donc pape atiki biso, paix à son âme, na âge ya 80, 88 ans. Voilà, papa atiki biso. Donc paix à son âme. Bacatholique, bachrétien, bato tout oyo bacroiraka na Nzambe, oyo balinga, oyo bayebaki papa, oyo baki papa aza lisusu te, papa auti kotika biso na ntongo ya lelo. Donc toza lequel totaka nde baprogramme ekosalama, tozala mpe nde baobsèques ekosalama de loin na ndenge baorganisation ya bato ya catholique ekozala awa na ki tokozala na toujours mpona koassister, mpona badernier hommage na pape oyo atiki biso. Voilà, les Abakuka du monde, surtout consomme ma film. Na biso mon trône, convoitisme, tokosomba film biso babibi, film ya kitoko makasi, très belle histoire. Bolike, bopartage, botika bacommentaire, elakisaki vraiment tolingaka bino. Nayebi ndengaki mosantu be, mpo makambo ya koloba lelo eza ebele, makambo ya koloba lelo mpe eza ebele, mpo makambo ya koloba ya boire, ya manger aujourd'hui. Boza bakiti, bovanda, bovanda mpena mpo dekare na ye koloba masu papa badisanga so ayeseki na makambo ya koloba ebanga ta grâce de s naka dekare mikolo ozoloba te. Pourquoi? Parce que makambo ya koloba eza te. Soki makambo koloba eza na koya na koloba lokola kinaki mposa koloba oyo natie caméra na bino, naloba oyo mpe nga dekare bashiat, oyo mpe dekarit 1m70, voilà, oyo mpe ngai, voilà. Seul rendez-vous ya bana na Nzambe nyonso, bana na Nzambe tout, mwana na Nzambe nyonso, bana na Nzambe tout, biso tout tokutana na Fléchissons nos genoux le 1er mai ti le 12 juin et puis tous le 12 mai. Donc toza na 12 jours de prière ya jeûne, prière comme thème celui qui a fait la promesse est fidèle. Voilà, moto apesa promesse, abana kobota, abana kobala, abana kovoyager, abana kobonga, abana baba nyonso, abana ya kitoko. Celui qui a fait la promesse est fidèle. Tango tosisaka Pâques, toana mwa Pâques, tosisika Pâques, après mona mai, celui qui a fait la promesse est fidèle. Donc oyo asalela promesse, oyo aloba noki yo kosimba, oyo aloba noki ata bakateli mundelu, ata babaki yo kobonga te, ata nyonso balobaki na yo, mais Dieu a dit: tout est possible à celui qui croit. Elke moka kondima, ndima na yo kaka. Soko ndimi kaka, esili. Ndima kaka, yo ndima wana. Elo mosusu asati yo ozaka fille to garçon, kondima yo, ndima kaka que c'est lui qui a fait la promesse est fidèle. Donc je te donne rendez-vous avec comme orateur le prophète Eli Lutumba babi banda le 1er mai ti le 12 mai. Toza wana na Fléchissons nos genoux depuis de 16h30 à 19h30. Tozala na kotoluka babi to babi. Na l'ère actuelle, ce qui est à la mode, c'est la prière. Nzambe balukaka ye, Nzambe balukaka ye, Nzambe balukaka ye na mozindo. Ok, Nzambe balukaka ye na mozindo, na mozindo. Donc omona elongi ya Nzambe, mposo oluki Nzambe te. Nzambe, enfin, il a dit na Jérémie 33 3 aba: invoque moi je te répondrai et je te montrerai des choses cachées que tu ne connais pas. Eyali kama koinvoquer, ok, eyali kama koinvoquer mpe chercher. Ntango ozo invoquer, ozo chercher, komona. Quand tu ne cherches pas, quand tu n'invoques pas, okomona ndenge nini? Yaya ye eyali kama babi balobi: il est mort, il est ressuscité. Qui? C'est Jésus. Babi, il est mort, il est ressuscité. Qui? C'est Jésus. Quand le tombeau est vide, quand le tombeau est vide, il faut dire que c'est mon tour. Na piscine à Bethesda, balobi, quand l'eau était agitée, aux exhortations, moi partie entre parenthèses. Quand l'eau était agitée, les gens disaient que c'est mon tour. Oyo akomi bwaka na kati moto ya liboso, ye nde azwa bénédiction, ye nde azwa salut. Sikoyo eya baka mosusu neti oyo ya moto ya piscine ya Bethesda, ya mibwakaka te, babandeki prendre ton lève toi et marche. Ye baka exceptionnel, baka exceptionnel mpe ezala nango. Moto mosusu peut-être yo osambeli, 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 ozwi lipamboli te, mais bato misusu esengaka kaka ke osala violence. Ntango mai ezoningana, mibwaka. L'eau est agitée, le temps nous sommes eza favorable, le temps est favorable pour nous bana biso bana na Nzambe. Ok, biso bana Nzambe, le temps est favorable. Il faut chercher Dieu d'abord. Nzambe balukaka ye, Nzambe balelelaka ebata mama Enis e mama Tamar, Nzambe balelelaka ye. Nzambe bane yanga eumeli, yanga na omona clair te, ya ngai ozoyesa Nzambe yanga oseke ya ngai. Tu expliques à Dieu et tu lui rappelles, tu dis que Dieu, yanga eumeli, yango olakanga boye, obala ngai kaka mingi te, kala mingi. Ntango oyomi kowumela, basali no bapesa baparole, baloba ngai ezowumela te, baconfirmelanga yango. Sikoyo mokolo nini Nzambe bafukamelaka ye, Nzambe balalelaka ye libanda, Nzambe bapolelaka ye bambula? Donc quand tu ne cherches pas Dieu, omona solution omonana te. Okoza moto masanga, moto baboire, omela no baboire, mais il y a un temps pour toute chose. Tu peux beau faire tes délires, tu peux beau faire ta vie en cachette, on t'interdit pas. Yo mojo okutana Nzambe nde otika, mais tant omoni temps prière eza, yaya ye kota, yaya kota. So omoni okofuta bio ya Kisasa te, landa biso ta en ligne. Toza en ligne na Fléchissons nos genoux na TikTok, na Facebook. Landa biso nde, tolanda biso nde, toleka kuna na moment to tokomizinda, to tokozinda, to tokokota ya biso, toye yawe ya biso. Biso toza bafamille oyo papa te, mama te, papa te, mama te, nga moko, nga moko, nga moko, nga moko, nga moko naluka vie na nga. Oui, papa sala vie ne, mama sala vie na ye, bandeko na nga mpe basala bavie na bango, mais yanga eza différent. Yanga fo nalela, yanga fo nasaute, yanga tala, il faut sa Nzambe, yanga eza différent na ya bango. Ya bango so esimba na facilité, eza ya bango. Yango eyo esenga complication. Bakenda bapoto, bazwa mikanda na bawumela te, bazwa mikanda te, bawumela, bazwa mikanda te. Mais yobi nga so anyati na poto, nga na kowumela te na kozwa mokanda. Nga na babala, babota. Nga so nabali, na kobota, nga na kobala, nga na kobonga. Tala, babi, c'est poussé par la langue que les hommes de Dieu ont déclaré. Babi, toza baprophète ya minoko na ya bavie na biso. Déclaré na vie na yo: celui qui a fait la promesse est fidèle. Rappelez, babi, opesanga promesse, obalangaki libala, obalanga na kobota, obalanga na kobota, oloba boye, oloba boye. Donc napesi rendez-vous na Fléchissons nos genoux. Toza na Ngiringiri, avenue Bosenge numéro 101, référence direction Birmanie, référence Raobank. Voilà, toloba sikoyo makambo toyeli oyo lelo. Bellevie, zwa kiti, vanda. Ani Makwat, zwa kiti, vanda. Ani Makwat, na beto batoro, beto barapide rapide, ondiri oyokaka tozalaka na makambo. Zwa kiti mpe vanda. Demer, zwa kiti, vanda. Sikoyo naosolola na bino misato: Ani Makwakala, Demer, Bellevie. Bozwa kiti, bovandana, botagele nga, baya bavandana. Décarré ce que je parle. Demer enani, Bellevie, dans la vie, il faut savoir une chose: la loyauté. Oyo baloba na réseaux sociaux, faut être loyal. La loyauté, cela veut dire que zala loyal na moto azalaka no loyal. Neti nga nayebaka yo, Bellevie na Demer, bobebana na bino kati sukasuka. Je savais ça e nayebaka ngo déjà sans lobango mpe na bana mama na Baresi bandaka nabaki Demer na Baresi, Demer na Bellevie bobebana kaka, bobebana. Pourquoi? Parce que de Bellevie ana problème ya carré. Bellevie na problème ya carré, akotisa motu nyonso na kati ya carré na yango, akomeza baproblème ebele. Ocomprendre? Bellevie aza na problème kaka moko ya carré na ye, entourage na ye. Elle fréquente tout le monde, elle aborde tout le monde. Moto abordaka motu nyonso, moto afréquentaka motu nyonso, akutana baproblème par-ci par-là. Bellevie, aujourd'hui, soki yo na Demer bokokabwana, après beaucoup de sacrifices oyo Demer asalela yo, après beaucoup de sacrifices oyo Demer afingela bato na réseau sociaux, adekona, adekisa, alekisa maloba, yo kotinda Anima Kwakala ata alekisela Demer maloba na réseaux sociaux. Toyebi na mama nde ekendaka ti mama maboke ekoma lokwa miziki, mama maboke oyo ekoma lokwa miziki. Toyebi mama maboke nde ekendaka ti Ani azwi courage avant na émission alobaki: Demer, so bozalaka balesbienne na Bellevie, bimisa. Eza coaching ya yo moko, Bellevie, sous le haut patronage na yo moko. Po comment expliquer yo moko na église ya pasteur de la foi, ozwa micro, oexplika biso ke Demer aza attaché de presse na yo, olati casquette ki attaché de presse? En fait, bino bakombo minene mosusu bokoma olata, nayeba te bolati bakombo bwana problème ya mituto mpe ndeni bango minene bokoma kolata na loyenge bongo. Oza komba monene ya attaché de presse, olati yango Demer. Okomprendre ke mwana aza soda, abunda mpe bitumba, aswanaka, aswanela, aswanela nga na ntina ke kende komanquer moto oyo respect, manque moto oyo respect, sala moto oyo boye, sous le haut patronage na nga moko. La mama navandi point na silami me naotindatinda ye. Sikoyo nyonso bokobebana na Demer, est-ce kotina niaki olekisa ya Demer maloba? Naonga nala mposa bagarçon oyo bagaba mabandi na bino, basala baémission, baya bas'acharner na Demer, baya bas'acharner na Demer. So baa mibali mpenza nde baprétendaki bao, nde bakanisaki baa mibali yango, nde bamimona ba bagarçon, bapelisa live, bapelisa émission, basala yango bien. Mpona mona mama wana okoloba te, natanga ndenge mosika me namoni fana loba yango nano. Yo ntango ozwi ere ani azolobaki: Demer, soza na video ya kilele ya ngai na yo na Bellevie, bimisa. Bokomi na niveau okasi kilele e bafingaka Bellevie lele na réseau sociaux. Bino bokotelaka ete bobaka Bellevie aza lele te, bobaka Bellevie azaka lele te. Siko ntango ani azolobaki na soki Demer na video ya bino bele kilele, abimisa, azwi makambo wana wa. Bellevie, entourage carré na yo, tu fréquentes tout le monde. Yo lelo omona Anima akokola mutu, mutu akanda kofinga bacomédien na Kisasa lokola Anima akwakala nde nani? Mutu afinga na bana bazala na kati ya Belar, bato afinga bato ebele bajour na kati ya Belar kuna, bagrâce na baronel ayo osala grâce na Ronel bana na réseaux sociaux nanga afinga makasi. Anima akwakala te na likambo na yo mpe. Bellevie, tu te rappelles, oyebi ke Anima akokola afinga o? Est ce que oyebi yango? Afinga matso ba miniature série wana kala. Ntongo Anima akokola wana na sisa, bayibe makolo na fi ya Canada, bayiba makolo selfie ya Canada, namona bayiba makolo lokola Anima akwakala te. Qui ne sait pas? Qui ne sait pas? Sikoyo yo lelo opréféré babeta Belve Belve masasi na miso na yo moko, ozotala mpo Belve otala, oyebi mamo nyonso nde ekendaka. Mais ngai neti kobeba na yo na Belve, yo na Demer, ngamona yango eza étrange, namona yango ya sika te, mposa yango ndenge no Belve obebaka nuka na bato oyo bazala loyal envers toi, bato bazala loyal na yo, yo obebaka nuka na bango. Mais finalement, soki ovanda na banani, entre nous soit dit, ovanda banani abana na banoma basila ka Demer. Y a pas longtemps awa, Demer aya koclasher sur Mimi Kabongo. Mimi Kabongo kutu aekipaka ne kuma ba réseaux sociaux te. So osenge émission e te, nasalanga te, tonton Décarré akosa biso, aboyane ba émission mpo ayebi ke babiso mpe oyo topesa baposition. So aleki émission na nga, ezala kaka fo tendance epesama. Aboya na ye, apréféra nde baingrid, apréféra nde bato ya poto ya nango, choix na ye, ana raison. Sikoyo bino, demain avant une émission, Mimi Kabongo atoko boya yango te, moi j'assume Mimi Kabongo za boza boza boza. Demain Bellevue, yo vanda yo na Bellevue na Mimi Kabongo, boyelani Mimi Kabongo na Bellevue, bawelani Mimi Kabongo na Bellevue, bawelani, baswana nini? Parole ya Mimi Demer nani, Bellevue osala yango te. Bashow ya Mimi Demer, Bellevue osala yango te. Bellevue toyebaki na fille ya onyeka onye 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 Chineke no, toyebaka fille ya o Chineke no onye, mais onye na Chineke no esila. Toyeba Bellevue toyeka onyeka, Bellevue akomaka basuspense na place alela, koma oboka kaka suspense, aémotion mpo akwei. Bellevue koma sosonga mo modèle wana ntango ayebi te. Bellevue alela asu te. Siko jeu d'acteur ya Mimi Kabongo na Bellevue ekutana ndeni? Jeu d'acteur ya Mimi Kabongo na Bellevue ekutana ndeni? Po ata Demer alekisela Mimi Kabongo maloba te, bino bokobengana Demer bongo te, bino bokobengana Demer bongo te. Na bamanque barespect Demer amanka bato na réseaux sociaux, na bakolekisa maloba Demer alekisela bato maloba, mibali to mpe pasi, bino bokolongo, bino bokosaprendre na Demer bongo te. Bozobikaka mpo Sara aza problème, mwana ekipedula Sara. Sara aleka bakipedula, ezomata, azosamba na balive nyonso. Sara likambo nini? Obi aza mwana te, evandaka esika moko te. Yaya Sara e obi aza mwana o te, oke tondimi, mais vano esika moko kolekalekeleki, ozolekaleka na balive pourquoi? Ozosalasa baémission pourquoi te? Tika silama, yebi mwana o te, oke se tala vi na vino ya ki 43 ya kilele ebimi na réseaux sociaux kuna, soki mpe Chrismi non, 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 j'aime les chouchous. Attendez, mais non, j'aime ça, bato ya kisasa. Hein? Sara vano esika moko, Sara e vano esika moko. Obi Onesime to mpe Enoki Tola aza mwana o te, oke tondimi, mais vanda na esika moko, tika kolekaleka na balive, kosexplikaka silama kolekaleka na balive pourquoi? Tu t'expliques, tu te justifies à qui? Yebiki aza mwana te, tondimi, kasi aza mwana te ke vanda esika moko, silama, vanda esika moko, silama, mwana na yo te, ok, c'est bon, tondimi. Sikoyo yo mo mokolo mwana yango te, okomi kolekaka lekaka, kosexplikaka, kosejustifiaka, pour quelle raison, pour quel but, ma charrue, Mwana yo te, ok, oboyi mwana, mais yo mo bamiso babi Chrismi, c'est qui Chrismi? Sarah, en passant, Sarah, Chrismi c'est qui? Te, moko aza misala mabe, moko oki okundela biso Chrismi, hein? Moa oki okundela biso Chrismi pourquoi te? Demi azala na mopanzi na nalobama basala vite fait, hein? Oki okundela biso Chrismi pourquoi? Chrismi ayo kolamuka na dossier oyo loyaka ye boya ye, makambo eza, hein? Sara, Sara e Chrismi c'est qui? Ton Chrismi bof na biso, ton Chrismi ta kari na misa mabe, yoka kari na live bof kosilika. Sara komi elongi ya dépression. Hey, Sara okomi na elongi ya dépression bongo pourquoi, fille? Eh, te Enoki ya makasi e Enoki olelisi Sara. Enoki okomi kotambusa Sara na balève. Sara akomi kolekaleka lokwa moto azodefisa mapa na ntongo, azorécupérer mbongo na 18 heures. Sara, likambo nini? Bato badefisa su mapa te, mapa bakoma kosomba yango directement cash. Likambo nini kolekaleka balève? Sara, vanda esika moko, vanda no esika moko. Tondimi ke obota Onésime te, ok. Obi ebemba Onésime, tata Onésime aza lokwa moto abeti formol. Mais bagarçon, kozala mwasi lokwa Sara azofinga mobali elongi ko babeti formol, non, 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 non. Sara oza motema mabe. Onésime, mama bo nayebi mama aza te. Siko demer omoni ke na vie kolinga kobebisa barelation te mpo nosepelisa mutu moko songolo mpe pakala. Demer, yo ozalaka bien na bato ebele na réseaux sociaux, opréféra obebana na bango mpo otika na la patronne na Bellevie. Soki eza buzz, soki eza buzz de mauvais goût, parce que nayebi demain mobali alinga respect, mobali alinga babêtises te. Po ti bakotisa na kati babêtises ya kilele, na ndimi te ke mobali na osupporte. Wana eza buzz, bokotisa teke eza buzz. Buzz ezalaka bongo te. Pa demain mama buzz, nayebi na mama buzz te, nayebi na mama buzz te, nayoka na mama buzz te. Si ba oyaka obebana na bato songolo mpe pakala, pourquoi? Mpo nosepelisa Bellevie. Nakoluka kosepelisa Bellevie, siko Bellevie amoni ke obebanisi ye, ofingi neti Mimika bongo asala oyo eloko mo te, okomisa Sila lokola bête noire na yo, okoma oyoka mpe lemo demer oyebi na ye mobi ke so na komi pembeni ya Sila, elle va beaucoup changer. Ah demer, eloni ekochange Sila, eloni Sila oyo yo soki oyi na kati bakuku oyo bakochange? Non, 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 non. Tu as beaucoup travaillé na famille boto, obimi main vide, obimi maboko na mutu, na tie maboko na moto kila mapa te, mais pasi obimi na monnaie de singe. Ata ondimi te, tu dois assumer. Osali, oluki obebana na bato, manke bato barespect mpona kosepesa Bellevie. Po ntango ke Bellevie babike demer olobi kitoko, omoni osepelisa Bellevie. Demer, oyebi yo badongo mpo osepelisa Bellevie, mais basi basepelisaka bango te. Nasa kosepelisa moto ya maboke te. Yaka sala makambo ozo rendre beau de le faire. Soki olingi olobi, soki olingi mpe na koloba te, parce que c'est moi, c'est ma bouche, je suis pas obligé alobaka makambo nyonso eka na réseau sociaux. Barando na bango na mpe important kokota barando nyonso te. Mais demain yo oya ofinga bato, olekisela bato bamaloba. Après yo lelo obima famille bota, demain okobima famille libota te, faut zonga na famille libota te. Tadi zwa des mères, Yams récupérer des mères, nani lisusu, Prince Lwamba récupérer des mères, banani lisusu bakama na bazalaka kuna. Tadi kamara na nga, Yams kamara na nga, nani lisusu kamara na nga, Tadi, Yams, Mundir bakamara na nga, nani lisusu kamara na nga, Prince Lwamba kamara na nga. Bo récupérer des mères, bo récupérer des mères, mpo neti nani, Yams akoya osala émission, asala droit bras de fer na des mères te, mpo akoka te. So na tie te na tio na défi ya osala émission, sa bras de fer na des mères, sala bras de fer na des mères. So okoka ngo te, okoka mpona se opese te. Mais na makambo oyo demer okolongwa famille libota te, mposo navandi natali babitumba oyo obundela famille libota, oya omanka neti Jérémie respect. Demer, Jérémie atoko asibe te, bajeton bwakelaka Bellevie, besanga ye mo Bellevie mokonzi ya jeton, ye moko na Bellevie mokonzi ya jeton. Bellevie mo abwaka jeton makasi, nanga yebi yango te. Qui le sait pas? Nayebi te ke Bellevie nano ye mo moto ya jeton, jeton ne mboka na ye, ye moko Bellevie, ye moko na fille ya jeton, nanga yebi yango te. Bon, bokalata Bellevie casquette ya kimosantu, bonanga lasi nazala mosantu, bolataki casquette wana pourquoi? Bongo olati elongi ya bato. Non, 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 non. Saka baki Bellevie, c'est une simple hypocrite. Elle s'assume pas, elle s'assume pas, elle a des choses mpo na makambo mpe demer na Bellevie. So olandeli mpe bien, Bellevie atika oloba na demer eloo te, abendika, atie rigueur ya na kopesa Sandrine TV raison. Alobi papa, soki mpe papa atanga koma papa nani, papa moko ata somo mobali ya Bellevie, so mpe nani yango abengani demer. Lola apesi Sandrine raison, c'est Sandrine azwi makambo banda kala. Napesa namona émission pa Sandrine, je crois ba 1 ba 2 3 mois boye. Sandra aloba makambo na télévision. Lelo to dema yango ebongo bobimisa dema aya wapi? Aya wapi na famille na babakusi tokoki. Ici tokoka si toclotira. Babaku tolingi su te. Aoya te aosaka kuna. Bino bokomisa dema mais bokomisa dema main vide bongo te. Na bitumba boni abundi. Hein? Bitumba boni ba film nyonso oyo batya ba perruque mabe wana lokola bandoki wana basala ba analyse à la con wana. Oyo batya ba perruque mabe bana vraiment makolo batelema nao tout droit te, bana vraiment kotelema, bana vraiment kovanda, bana vraiment koloba, bana vraiment monoko, bana vraiment make-up, bana vraiment elamba. Ba film nyonso ba film oyo balekana oyo basala mingi ba émission soki na fikini. Ba fille wana ya fikini. Soki fikini soki bosala émission ya na liyolo ngaba ezalaka wa ba émission bosalaka. Bala yolo. Hein? Bosala émission wapi? Hein? Wapi? Ba émission bosala oyo boma flou lokola boti mbata kulusu ezalaka wapi émission bosala? Ba film na flou flou wana. Eyaka ni makwakala. Awa courage. Ya olaki demer soza na video ya kilele ya Bellevue bocha eloko afe nazwa parcelle na ezaki na page nini? Ah, bosolo na théâtre mpona naluka na parti yango ntango ye anima kwakala oyosala émission bomona te boapekisa anima kwakala aloba te so bokoka asabola bino nao kitoko bosolo. Je sais pas na bosolo namonaki bosolo na TikTok na te so eza a ye anima kwakala na vandi aza na poto mais aza kaka normal te. Botika kokosa bato wapi émission, je pense, hein? Yaya bino balokute, bino kofinga Demer lelo te. Non, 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 vous pouvez pas inciter Demer aujourd'hui parce que ce que Demer a fait dans la vie de Bellevue, c'est trop grave. Naza choqué oyoka mama mokolo. Yaya bon, en plus, en passant, Demer, yo nde oza na yo kolongwa famille libota lelo te. Non, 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 jamais tu peux pas quitter Bellevue. Solola Demer, bovanda, bovanda, bozala kuna, solola na Bellevue. Bellevue, tika bahypocrisie osala na lokuta, ozala na balarme de crocodile, ozala nango wana. Luka solution so na Bellevue na Demer. Futa Demer mbongo na ye. Futa ye, futa, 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 futa. Namoni yango te. Bato balandaka na TikTok so nazwi yango, nasala yango collage to dio. Demer ayaka na réseaux sociaux, sila bafanatike toxique bazalaka boye, mais baacharnement nyonso Demer ozalonga vers sila, c'est pourquoi neti Demer na sila botambola te. Il paraît osengaka so mpe video ya anniversaire asalela ote oba bino okangela ekanda. Il paraît sikoyo acharnement nyonso wana, masolo nyonso Demer abeve banda kobetela yo, abetela biso, yo oyebi na restaurant tolia limbondo na makayabu, ngai, yo, Barezi na Demer na Lil meilleur ami, Lil meilleur ami B52 na B52 ete omela eloko nini nini, vin wana ya pembe wana kona oza nini, vin ya pembe oyo na TikTok oyo mambo abetela biso. Soki ozolata yango sikoyo na motema lokola nde ozalaka série wana na groupe Simba, ozala te Demer, mais soki ovandela makambo ya na groupe Simba lokola ozala na groupe Simba, Yaya, bosala makambo yango ndeni, makambo bosala yango ndeni, bokoma kokota makambo boyebi motu na makolo te. Sikoyo lelo ntango bango baotya libala ti bamofinga mo mpe anima kwakala ti ba audio na bavoice no ezobima kuna mpe anima kwakala na impression so ye mo Bellevue te, So ye mo Bellevue te na impression. Est-ce que boyeba makambo wana nyonso? Bayeba makambo wana nyonso ndenge ba bazalaka seran seran ntango osala ekebeleke, ntango ezomata ezokita, ba bazalaka, ils étaient où? Ils étaient où à cette époque, Ils étaient où à cette époque? Ils étaient pas là. Bazalaka te. Bayaka lelo mpo esimbeli Bellevue. Ntango Bellevue zongisa Demer, pas Demer, pas Demer nde abebisi identité na réseau sociaux, oyo babi bawara mpe babengana ye. Soki yango tia demeure wapi ero. Eh, eza makasi te. Lobi nazali na pake. Naza nzo nazoka nzoto pasi. Naza makasi te, naza fatigué. Demeure. Pourquoi? Edwige Gabogo, trois fois star, bonne fête. Jojo Loupetou, bonne fête. Bonne fête à tout le monde, bonne fête à ma famille, bonne fête à mon pasteur, prophète Eli Lutumba. Tous en réfléchissons nos chez nous. Tous en réfléchissons nos genoux. Lundi, le premier, sur le 12 mai. Beta Tour, aux la DC. Tout ça, l'avenue Boussenge, numéro 101, référence Birmanie, Raobank. Papa nakosi na nga te, nakosi bato bayebi baloba. Ah, nakosi, okuta okosi, nalingisi kaka Zaire, okosi na yo, olingi okosa, oconfirma oya moto mabe alokwa de carré te. Naningisi kaka Zaire, naningisi kaka Zaire.